Nena lona okumba bango. Lelo. Pokota. Zala olala ba ofia beko. Pokota. Bokota, bokota, bokota. Eh, ça gagne. Eh, mais ça va, tu me souviens, moi, je suis un peu la bilanga, quoi. Ya vanda qui na oué, yemba wata, na vanda na gana, quoi, na ote ga mapa. Na moni, quoi, na bisogi. Ah, pardon, na zane, bokota, kaka. Bokota, lelo, na ana souci, ba jemi, te bokota, mbongo, ya mboga la biso. Miriam, na gana, okoma, kombata, numéro zéro. 2023, là, postulé. Vrai cop, ba journaliste, botega ba mapa, boya toyo kana bo postulé. Mongo ezala gouvernement ya yo. Bokota. Vrai cop, yango, bokota, bonjour, nanou koutouté. Pona na kanda ba 10 millions, ba 50 millions, ba. Nga la bande na bota ba non te na mona tas 1 million ya pa mona vina nga non te na mona ngo. Non te na mona 1 million. Moka ka sango ya ba 60 millions. Sango ya ba 1 million de dollars. Non te na wi, eh nzambe, bokota, lelo bokota. Peuple congolais, so yi bola mouki te mko mousso monika ba komo kamata biso ba komo tinda biso na braza. Boke vanda na braza to teki RDC. Bokota. Eh! Oyo mboka nini kongolo koko zana ki mutema mabeti. Omoni ba kandidatire na bino boyaga na oboko sa biso na ba polo. Na ba 5000 francs ba mapa na taya belekso. Biso toko vote te. Bomo 2023. Toko vote te biso nde toza mi. Biso nde toa ba zoba na bino tosala berer. So qui ka boye bo postile biso to ye to voter bino to cheli bino ba, bino boye ba valeur à peuple congolais valeur na biso za ka to so to komi na ba élection neti biso ko to komi na biso de to sali likita to ko postile li susute bona sali la nani bana oyo mboka ndenge nini bino bozaka 1 million kendaki 20 million salaki 60 millions monanaki. Peuple congolais nanda kuna vivre na budget ya combien? Peuple congolais lia kandenge nini? Oh le lot dollar est comme ici na valeur ya 1000 ce qui combien? 19000 francs. Moke zo kende wapi ce qui boloka ni ke bote ki bope sa biso la part na biso to kende ce qui wapi to ko kende. Botale la biso likambo yo tozoko ka lisusu te. Na préféré na zala na mbongo yo ke na zala na franc congolais. Wapi? Mbongo e koma papier na miso ya bato. Mbongo oyo eza na valeur te. Mbongo oyo koma papier na miso ya bato Congolais peuple congolais telema mbongo eza na valeur na miso ya bato. Vaut mieux zala no ata na 20 dollars. Que on zala ne tuluku ya mbongo boyanga na ibite. Vaut mieux on zala na 20 dollars na poche. 20 dollars ça valeur à combien de minutes? 19 38000 francs. Kaka! Peuple congolais la muka boyete. Boyete. Bozo tongaka ba immeuble biso o tozo tongaka ba nini ata fondation ya pamba na ba Congo tozala ngote okoka di immeuble ya 20 niveaux kinganya tongi na mbo soki ata na vilo koke yoka ke o immeuble za ya mutu kinganya biso batoto pesa kabino ba voix wana tozala nini. Peuple azolia ndenge nini sac ya semoule ya 25 kilos 30 dollars quel qui mouté mama be na kishasa tozata na izini ata ya alimeti te ata izini ya alimeti nyoso uta alibanda alimeti komi soki 200 francs pour bakolo nini bakangi confinement Bozo linga bocha biso wapi tozana ba fami ba mama o ba pola ba mbula ta ya ba election ko kende ko vote bino
lelo bazo tandata mikato so mona policier azo ya kosenga tike mbongo nyosa ne koma kana maboko na bino bino bozaka so bozimbo wana bubo goli bozana tele me bozaka so bomoni mbongo abongo bozibo goli biso bangamba na bino ya mwe bakata ya eleksyon mikolo kutu bolimwe na tere bomona na te bolimwe na tere bozomona na te po bwebi ke eleksyon eza te oyo katala na dosye ya mutu moko bakeko bimisa soki soki 19 person wana kutu ezana nu mwe o batangi lelo 9 wana eza mukie lelo 9 eza mukie baza tale bele mbongo ezo bima kakaka mbongo wana siko peuple congolais ye azo beneficier na nini biso to beneficier kakaka soki ka bino boyibi boye bo kosi biso na nzela boyibi boye bo kosi biso tala boke bo boma mama poto boye ko tiela biso ba nani soki pe victoire soki ya azalaka soki pe kolo nini na yebi ete ah Ayana valeur à lipa na 50 fois, lelo lipa 200 fois pour lire en rotonda. Il faut le lire 3 mapa, 4 mapa, lipa moko. Si vous avez 5 personnes, vous avez 10 personnes. Boko vivre ndenge nini. Pona nini boko kozana ki mutema mabebo bozo kanzaka mabumu na bino. Biso oyo toko vivre ndenge nini. Nabi après direk oyo. Bino nyoso boza wana. Bo ami yibi bozo talangai. Bobi misande mbongo mboka peuple congolais se retrouver importance na biso eza wapi valeur na biso eza wapi poto zo almeti na congo fa to ke Burkina Faso poto zo ata ata bougie ya pamba oye fallait ba kendo salela ngoso ki wapi siko ba pays wana bazana ba izini wana basala ka babiloko na bango bomo ba fournir bango bazwa ba mbongo wana wapi Ba budget na bango eza combien? Biso moto ana minere to mona yango te. Awa nyonso eza cher. Même montre or ngola te eza cher. Mais si ko biso mo balobi ke boza na wolo boza na palata. Intérêt na biso eza nini? Ya, ya. Biso eza kaka ya ke bomoni 2023 soke koki. Mama, papa, politiciens n'y ont soko ya corrompre bino bo talande niveau dollar et komeli o ya ko vote ni habite soko ba loka vina e loko ba ba zala nempo ba yeba importance na biso te ba yeba aka pona to vota ka bango pona to vota ka bango bango ba zwa ka bambongo ba liaka boko zapeka na valer na biso na 2013 Nzamba lola o ya kotika bino te biso to zabana bitike nzamba lola kotika bino te Batolo na biso na 7 ozole la butu moi. Ozo futa ndako a $200 beta mo na France c'est combien? Ozo futa la ba parana ndako na beta mo na France c'est combien? Bana na biso ko lia na kishasa to vivre kana ndeye nini? Pona nini ki mutema makasi ya boye ki mutema mabe ya boye? Pona nini bokoko zala mutema mabe bokoko zata tan ya kokanisa peuple oya telema poso ke za pona ba vote biso so to vote bino te boko leka na ba poste wana bino bozate bokonze zo circule kaka tout en tout bongo ba etudia o bazo silisa ba classe hein soko za mwana yaba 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 te o sisi classe o komo sala na cabine Mwana yaba yaba ata za diplome oke kute kuna na nini azoli ya mbongo ya gouvernement. Pona nini peple kongole boko oko lukante longa nzambe te botika pepana. Toza na bandeko boni o basilisa ba klasi ba koma ba shomea. E mboko yo RDC. Baza ba shomea omona lisansi oke novanda na kabine. Kabine te ka imita 1000 francs. Aza pa même pa na ata na... Ata na fond ya $50.
ebela ba mbongo ba parents na biso ba moni ba nyokwa mi pona ko foute la bana bango ba Minerval. Peuple congolais fallait qu'on réagir. Boyete tokotika boyete. Jamais biso toko ko vanda dollar ya ko dominer mboka na biso. Ba crédit to sanga ka moyen ko tia unité loko ezala ki 500 francs lelo komi 2400 francs. Bon, qui te la biso carbira biso nyo so toza mituka. Biso to wolia mituka to to wolia essence. Et là, bino bon moni ya boki pe carbira ou boki ti sango na combien? Bon longo li 250 francs so gik balon li combien? Et là, il y a des gens qui ont fait des carburants. Bon, qui ont fait des choses pour les gens qui ont fait des choses. Il y a des intérêts. Bon, si on a fait des choses, on a fait des choses foufou, on a fait des choses loso, on a fait des choses bandako, bandako, comme dollar et kiti. Il y a des choses qui sont sorties net au condi, ma bino. Mboka nini toko suka wapi na komina nini na biboti na ngata na Haiti pona mwona batu bazana Haiti babi Haiti mboka batu banyo kwa maka boti na biso ata kuna bolo fongo la taba nzelo toke natako nyo kwa mata kuna toke kukufa po mboko eza laka bongo te mboko batabu saka mwa bongo te mkonza mboko za wapi tika kolali samisu papa toko kufa. Toko kufa peple kongo la zola ke la bino butu moi toza bana bitike mboka nisabiso eza pasi pona mboko ba dirije mboko boza wapi. Pwa ni mboko oza mite mama bebo. Pona nini, pona nini. Mboko kiko zanga mawa bino nde boza wana loko abino boza mituka ifalemo kitsa karbira biso ya biso nini entere na biso nini na bakarbira o bino bozo kitsela la biso entere na biso eza nini apre na belekso yo telemi vote vote kara biso bizenge oto vote pe bino to ya dolare komi na kombien peple kongola zoli andenge nini. Ba policier bazo sala baza na salaire à combien? Ba policier ba na salaire à combien? Pona nini bokoko zanga mutema mawa maladi ya corona yango itelemi. Maintenant to mona bino ba to bovanda na ba na nini na parlement bozo ka ba 5 000 dollars. Bino nde bozwaka mboka na botelemi bosombi bakisi de gauche à droite pour soigner bato bo pesa badona banda kwa bato na bamboka msuba oyo tikela bato tibino bozo kanga bato na ndaku confinement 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 tolia bino botika biso ataka sito kufa deja bobonga biso kala botika biso to kufa na biso kaka elo biso to koyo banga lisusu ezawa. Mboko yo nzamba ko jije bino ata butu moi nzamba ko jije bino kaka maya biso na biso ndenge zo tanga batolo na sebo zo bateke tozola lela bino pona nini boko mona bolamu te lelo mobutu abeta tolo 32 ans de pouvoir mobutu aza wapi mobutu aza wapi mobutu aza wapi. Mobutu aza wapi? Lelo mobutu aza wapi? Nani ayebi bisika mobutu aza li? Nzambo yo, aza la ke juste te nzamba aza la rajiste. Mutema deje suki biso. Boze la kaba 2023, ngobo ya lisu botele maton vote lisu subiso bizengi oyo. Intérêt ya peuple congolais na ba voto bino bosenga kabiso eza wapi ya mo droit de l'homme ezala ka lisusu te na mboko yo
biso moko na ba famille na biso to koma ba tata to koma ba mama to koma nyonso ba papa ba kufa va ba tika ba basi na bango ba veuve to mona ka leta taya ka ko tele ma otike la bango saki aloso to mona ka leta ata mukolo moko ta tele ma sunga mwa si veuve me mboko zo ka ka ba milieu kitaki ba milieu salaki nzambe ya dieu quelque part ako jije bino biso kozole la butu moi maya miso zo tanga butu moi ba ndeko na biso ba zo tanga minerva la pasi ba zo tanga minerva la pasi oyo lelo silisi classe avandi excusez ngai ba peli bande kokota excusez ngai. Non, les soute, papa, non, les soute. Oui, comme il y a un peuple congolais, téléma. Toi, bangamba, moutoute, attends que tu te mets à menacer la paix, la bouzoba. Mais tu as 1000 droits, il y a un rep, il y a un rep, il y a un lobanin. Il y a un droit na biso. Parce que ma milliard, on est où tu as ma poche, ma famille, ma mote, ma tata, ma bangote. Ezo utaka na mutoki ya biso peuple congolais oy. Na batiki omona yako yango Congo la butu moy. Biso ba fournisseur bino ba bénéficiaire. Peuple congolais fo telema bo réagir na eloko mokonzi mboka so ki solution koko zwa. Kotale la biso likambo ba dollar ndenge zo kende ko exagérer. Biso tozo luka na mitoki na biso moko tozo yiba teme bino bozo yiba. Dossier ya nanye za ye moko te. Aza tout entour na batu kaka boy. Na batu kaka boy. Gouvernement za nini? Ya bongo e bongo ata soko yibo yibi ata bongo. Bo bengi pe peple kongolenda bo keya ata na veni na bino. Bo tongi ata banzela bo bimisi bo kreya ata izini moro boe. E sunga peple kongole bino siko eloko ninyo de bino bo sali. Bo kanzene to konda bo to konda mpia kapasi ele kina mboka. Mutu nyo sozoe bako san sortir te. Soko vivre na pocha bato ba na poto te donk. Rien à faire avec toi. Po ni peuple kongolo ko za mute mama bebe ozo boma mboka na yo moko. Izi na ta moko te biso to mona e sala bukanga lonzo ekenda wapi. Bukanga lonzo lelo eza wapi. Lelo na zo tuna bukanga lonzo eza wapi. Tozo mwana na poto kuna ba vieya bazane sika mwa ba kenda kocha ba chaque mwa bazo tinde la ba mbongo. Ba mwande bazala na susia kotonga te. Ba izini nyoso tozo mwana be tranje abino vomye bosa la papier mouchoa. Bosa la papier mouchoa po neti bosa le logo neti di oh eh ne peple kongo logo loga kaka. Ezalaki ya kingani kingani abengi si kingani kingani ya sali. C'est pas normal. Bambon wa bozo iba bo kreya ta biloko na Kinshasa awa. Peple kongo la san sortir. Ba o ba osi li salo wabino bo kanga na bino gouvernement za ya fami na bino relasyon. Po omoni na bato ba sala na Lumumba. Na ba koko na bango lelo ba na gouvernement. Ba na biso to longo l'espoir ba o ba koko kota na gouvernement. Ba to longo l'espoir ba koko kota na parlement wana. To longo l'espoir. Po oke kutaka papa koko na ye. Asalaka na Lumumba. Papa na ye asalaka na nani na Mobutu. Papa kulutu na ye ayo sala na Kabila le père. Oyo mwana sikwa bani na Kabila. Oyo bwayo sala na Tshisekedi. Vous trouvez ça normal?
tout le monde en Afrique du Sud. Ante diplômé, oh y a ça na droit ya musala diplômé. Ana droit ya musala. Bino boni siko to bando bimisa tous les chemins ngana kitini on a venu na nga. Ce qui est comme ya bongo to bando tia micro papa yo sili sa classe na nini. Lelo musala nini yo so. Kikulu na bino bo luka bo sisa kulu na bo sisa kulu na bongo tete tant que bozo créer misala pona ba peuple congolais. Bino bo luka criminel si la ba tu vas tika crime na mboko yo. Crime aussi la ndeni tant que peuple congolais va souffrir. Bino bozo luka bana basi ya 18 bana basi ya moins de 18 ba sala kindumba te pourquoi tant que bino moko non te bon père bon lequel ba ba solution na ba problème au bazar na on. Bon encadré bana na bino na minute ponga net Miriam na compte na j'ai 0 francs. Toke na minute na ba compte a bana na bino il y a de combien de millions. Longwana mulile ko. Na compte ya Miriam Apula il y a 0 francs. Na ba compte ya bana na bino il y a combien de millions? Bana na bino batanga kana Kinshasa awa. Bazero na ba poto, bazotanga kuna tellement biso bizengi oyo tomona lokwa to tanga na Kinshasa to en danger. C'est le moment de réagir. Peuple congolais nyokwa mimingi, peuple congolais souffrir mboka mboka na ye. Ba impo obino bofuti saka batu. E kendaka wapi? Ba impo obino bofuti saka batu e kendaka wapi? Pourquoi beaucoup ont amité ma bêtise à niveau haut? Bozo la la pongi, ero bozo tchabakir da bozo seka. Mais bon, combien de mité ma batu? Obino bozo kisi, obino bo lelisa, obino bozo lelisa, 10 jours au jour, nzambe. Nzambe na yabi ke oyo kaka mboko yo. Nzambe justice na yonde, ele kinyonso. Ata sera mobutu batu banyoko amaboyete. Ata sera mobutu batu banyoko amaboyete. Bana Israel atatina ne bazalaka na nani na Egypte. Banyoko amaboyete. O souffrance eleki. Aux souffrances et les qui n'est pas qu'après après direct comme au salagnon son mais je suis na comme une souka na comme une souka na comme une souka tozo réclamer ma droit na biso peuple congolais tellement même sans la diaspora combat tellement pas jusque là tozo souffrir na mboka oyo. Tozo souffrir mboka mboka na biso tozo souffrir ba mama na biso ba komi de ba je poussani baba tu temba ke no luka matembele na wenze po ba ko sangisa ba teka pa jusque là boke ne ba wenze bo mona mwasi député moko ta cheme sa na wenza zo teka boko mona mwasi député moko ta cheme sa na wenza zo teka no bazate. Ezaka ba mama na biso oyo bangonde bato pasi. Osomo na mwasi ya 60 ya 50 olia la la pongi ba 6 heures. Azo kende pona kende koluka nyoso ana pona nina futa ndaku na tangisa bana na ngai. Il y a des femmes qui ont souffert, qui ont souffert.
Dernièrement, na wutso mona mama moko asalika crise na nzela. Bwebite crise na salon sur bit ya nini, sur cause ya nini? Ba konza mboka bwa mitema mabe. Boza mitema mabe mais non, pas jusque là. Bokani sata bato basala bino poboko matina niveau wana bokani sabangwata na me ata minimum ya souffle. Pourquoi dollar et koko konza mboko timu kolonini dollar et koko kala biso to futa banda kuna dollar. Minerval bana na biso bafuta ba mama na biso bafuta la biso na dollar. Ah papa, bon excusez-moi, ils ont ça la émotion, ça me fait mal, ça fait vraiment vraiment mal, ça fait vraiment mal. Peuple congolais, tellement où réagir. Côté ma réagir tout ce que mon conjoint moka y est mon côté tout ce que mon conjoint moka est mon côté tout ce que mon conjoint moka est mon côté en tout cas bino bateau bozawana boye de biso boye de biso to les limingi to caché ba passion trop to caché ba passion mingi. To kache ba pasyo yo mingi, ba shege baze bele na ba balabala. Borfele, place o kekuta, borfele, ba olala. Il y a pas de moyen. Il y a pas de moyen. Mon frère, kolelo ezate ke kolela moya ezo esala nga emotion esala nga pasi. Esala nga pasi, ezo sala nga pasi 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 pasi. Tango na moni liwa mama ni tenga makambo ebele. Nya kokanisa mama oya nga na epoke baba ndo benga mwasa mutu. Azale rekoni na mboka oyo. Lelo soka asuki na mumbongo ata ateka kapo bana na ebatanga me bana ebatangi basisi ba class musale zate o kamaradi na mo papa na za député mwana za diplomate angeli ata class te ana parlement kuna osala. Ça fait mal, ça fait vraiment mal. Souci na biso baluke na biso solution pona makambo dollar oyo baluke biso solution pona kolia ya peuple ya RDC baluke na biso solution pona misala ya mboka kindumbe ko sila boeta onyo so mona na bonne volonté. Ya ko sunga bana ebele bazali banda la fois passé na keina na mama yemo bozo mi tuta tolo bo toto yango e moko so karma pa ameki koloba bo solo bozo zo bozo torturer ye bozo zo bozo bo linga ka bo sala o mais il y a un dieu quelque part na zo bisabino o tozo salo ko futa manase awa e futa mali koloti. Kana se ande kofutama. Biso musala na biso ezaka ko vote bino kopesa bino ba vote, kopesa bino ba voix. Soki toza n'importance moko te liboso na bino. Mais pourquoi boyaka koluka biso? Tozo la libana. Na ke place mona zandu.
kande bakangi confinement a na ki okuta ba chege babi yaya possibilité mona ni biso to lala na balabala to za la ba fazer mais pourquoi bokoko za na mitema boy important César ya boso mbongo important César ya boyiba bozo yeba souci ya peuple congolais te dollar lelo 19 000 francs sac ya loso ya 25 kilos 30 dollars po nanda ko bazo vivre 15 personnes balia yango combien baza na combien ta niveau moyo kaka 1 milieu bungaki 25 milieu bungaki 100 milieu bungaki nzamba za la injuste te nzamba za la injuste en tout cas bato boko jije ngai boko koma na bino bikoma koma boko lo ba Miriam et tout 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 consort je m'en fous Boyoki, je m'en fous de tout et que naza moi na ya Congo, naza Congola, nazo mona ba mama taba mama mi susute na mona ba mama bazo souffrir, kolia ya malonga ezate, komela ezate, kende na mesa mokonzo mona nde ba décorer na mesa ba député, oh biso to votaka. En tout cas, 2023, Oyo. Na ebite. 2023, oh, tout le monde, il faut à réagir. 2023, tous les soubatou, yabo tele, mabo kosa te. 2023, bisonyon, son vrai cop, ezara to postilé. 2023 eza année ya bitumba peuple congolais et politicien 2023 eza année obiso to ko réclamer ba droit na biso to ko mo rappeler bango boyaka na ba sac ya ba loso boyaka na ba polo boyaka na ba desu bokosi biso après 5 ans boye ko zonga boke na mama ye hôpital général à Kinshasa. Bon, mon état est comme elle. Clinique universitaire. Bon, kende. Ah, Nzambe la rai. Oh, Yesu. T'as la moute, maman, bebo zanango. Après, son bat, l'équipe, ma lobby, boye. Lelo, Rossi, mou kende, ana, ma belle, l'icola, ma droit, ya mbo, kanaye. Rossi. Rosia zana mabele likolo ya badroa ya mboka na ye. Sonke kokoma na nivo bo sili sa peuple congolais likolo ya badroa ya mboka na ye. On est d'accord. Wana vraiment to telemi on est d'accord. Après ce que so bo sili si biso. Boko luka banzete na banyama bako banda koya ko vota kabino. Parce que nous c'est fini. Lelo rosi mukendi na sama bele likolo ba droit ya mboka na ye. Nyabi ke mingi ba politisye bele bo kotala bo koloba ta mwa mwa sa liboma o ya combien de minutes? Combien de minutes? Combien de minutes banda na banja? Depuis banda ye 45. Il faut que kata mais unité ya ngwana pe mati en tout cas nazana mingi ya goloba tellement unité ya ngwe mati il y a pas moyen li susu ya biso to bando sala esuba direct o koti sa te mission ndenge nini unité ya 1000 francs o biso to bando soma 1000 francs lelo comme na 2400 lelo comme na 2400 francs au consomme à crédit comment 5 à l'os au 30 dollars. Bidon ya ma foute à 5 litres. Trois autres sommes à 15 dollars. Ah, ou la Congo va te ressouler l'or on a franté. Bah, et bien, il sous franté. Nyon se commis en dollars.
Bon, qui t'es là-bas tout carburant. Bon, t'as l'air que l'or obino peut boire, bibo utiliser un moyen mingé. Il fallait que bon qui t'es ça. Mais quel rapport avec les carburants? Toi, quel carburant wa? Toi, ça non ni. Zamba obi misabino. Bon, moi, je vais faire un peu de oh, yo bazo ta la biso, baba zo bate. Bato ba ta la biso, baba zo bate. Un jour, bako tele ma bako balu ki la kabino. Bako njamboka, bo sangana, bo sunga peuple congolais. Peuple congolais zo souffrir, toza bisika ko la la te. Banda koupe, ba ebisibino banda kwe mati. Banda koto bando futa soko dépensé 100 dollars au monde a dépensé 100 000 francs. Le lobe ta 200 dollars, beta on a francs. Et bi misé loba combien? $100 et so bi misé loba combien? $100 et combien à valeur il y a 195 000 francs. Beta tu go 200 dollars. Togosuke la wapi biso ko ma papa ma kota ma bela avant. Biso ko totika la bana bitike. Biso ko totika la bon fela ozoka yonde papa yonde mama. Soko salite bana bako liate soko bundite bana bako tangate. Bon siko na minicho boye bisa biso togosuke la wapi. Bino leta boza na gouvernement kuna soit combien de milliers bungaki bon jamais bon tant ata 50 000 dollars non té bon bungi sabino ata 50 000 dollars wana jamais toyo kabino ko 20 000 dollars et bungi non il y a seulement de grands montants. Oh, le loso ke ke na mama ye mwana e bongi so pitala na kande botonga 50 ener wana. So ko zana ka grave ringo kugu okufa kende ka sina 50 ener so ki ba otrete yo. To zana ba opitel bo ya ka ofisye o ezala kanini ka kokolo. Kendo to ota botala na no eta o ya mweza leli. Mais okoka ke député ki nganya beleli akufela ki na Europe akufela na États-Unis akufela na boye akenda ki basoin akenda ki mode tete ke ake Mali akeza bato place bokenda ka mukolo ni nyoma na mundele alongwe na mboka nayo zo traitement na Congo. Non, mon docteur a fait la journal. Docteur, un docteur. Moutoua licencié na doctorat. Babé n'a bon bon quoi. Un docteur. Docteur, a un diplôme à doctorat. En tout cas, moi, ma journal, au bâton, ça permet d'y avoir un remis. Docteur, quand je dis bien docteur. En tout cas, ma journal. Mais quand est-ce qu'on a parlé, moi, je vais déposer qu'à Carnaïe. Qui est pour? Qui est contre? 5 000 dollars par mois. Moussou, ça, qui est parlé, moi, l'alien Nimbi. Au moins, je vais faire un peu de temps. Total à la binote. Fin du mois, 5 000 dollars, 12 000. Mon deuxième, c'est la maille, mais beaucoup de bon. Mouta zon nimba na parle, ma zon nimba, penzo ka pongi gen, mouta ke y gen. Il fait noir ici. Mais aux hommes, on a par mois. Azo, votre salaire à combien?
Batoyo ba omo na président na mboka nini ba ebisa bino président soka longwe ki bokonzi il faut aller botika la kaba wumbu ya bofanda ka bofuta kaye ti na fin de séjour mongo wana boko futa ngo ba fonctionnaire te ba enseignant bato bazo sala ba mémoire na biso oye fonga enseignant za na salaire ya combien 5000 francs bo pesa nga ba réponse. Enseigner à un salaire, il y a combien? Biso te biba docteur l'état mouta fouta kabango. Enseigner à un salaire, il y a combien? Docteur obiso te biba docteur vomi à zosala na mama yemo a fongoli centre de santé na yemo kwatye mupanzi po a s'en sortir ça arrive ici en Kinshasa et bon si gosso bino bomoni centre docteur boke bokangise na droit nini aze la raba salaire na bino po bofuta kaye combien bino boke na konimba kana église na parlement de bomesana. Après ce que moni biso bizengi na bino na moi ce qui nini ba election nge salema mutu nyoso za capable ko salisa ba shorts ngana za mwana commune kingani ngana bima kingani bo voter ngai na kotongela bino banda bo banda koloba maloba wana botonga deja combien de balabala il y a des balabala futi ba balabala yebani. Ok, écoute, nda ku kote mususu e kangama 20 parcelles ya bantu ko vanda eza bloqué. Bo bloqué le yango ba nani. Do wane komi ba bien privé na bino moko. Pourquoi tokoki ko lalisa misuti na niveau oyo? Kura ezalaka lisusu te na mboka oyo. So tolobi bongo mabe kaka. Mboka mobimba na préféré na vanda na Haïti ke na vanda na Congo. Biso avantage na biso ke mutu omona mutu banda botami na ndenga zokota mabele ni lupango atiki. Ni atake ona tika machine na fufu bana nga ba s'en sortir nango ezate. Mebino sikota bo kata mitema. Oka azalaki ambassadeur ya boy. Oya azalaki mekende siko oka nde mapango ezobima. Mapango ezobima. Bane nyonso bazala na poto. Bane bazala na poto, meye papa kufi awa 18 parcelles ana bazu bakangi. Muto akovanda zate bana no na poto, baby ki ataso ki biso to kufi ana poto ba kokololo na biso ba. Quel bouzoba tolembi. Tolembi. Tozo kokali susu te. Peuple congolais onyon so ebi kazo reclamer droit na ye. Ezate ke botinda batu ba menace batu. Non. Nous sommes là pour le to revendiquer. Balo ba bongo. To revendiquer ba droit na biso. Na ebi ke bolo ba ke. Ye kaka. To revendiquer ba droit na biso. C'est le moment. Bino bosomba mapangu. Mutu moko tayana ki bokonzi na lupangu na mboko yo. Azate, ma pangu wana boso akamoka na mboko wa gouvernement na mboka na biso. Et pourquoi pas biso? Et pourquoi pas biso? Et pourquoi pas biso? Tala banda kutozo vanda. Tala ba mama otozo za en charge bazana ba age nini. Tala ba mama obiso tozozo en charge bazana ba age nini.
Biso na kala tu ebaki lo soko ko mata na $10. $10 ya pambo. Tu ebaki saki lo soko ko mata na $10. Ata kutu boza mitema mabe botinda batu ba menanse batu wana. To garde silence jusqu'à quand? Jusqu'à quand peuple congolais ko garde silence? Il est temps de ya mutu nyoso a telema. A réclamer ma droit na ye. Nous sommes pas là pour to sale la kabino. To sale la kabino. Bisu to gagne ni. Ba million on est au bunga, ba mon poche na bino. Ba mon ma poche na bino. Ozo mwana mutanzo teka lo pangu na ye mobali na tikela tinda ta mwana poto. So ki kezala take mutanzo na mwana ngo moko tena poto. Ako suka wapi. Bozo tongela biso manzela, bo tangela biso tolia nzela. Take mabumu na biso ezanzala, bino bozo za mbongo bo ketonga banzela ba 1 million, ba 300 million. Lelo mwaka mundele bazo tonga nzela, paske deja kote stabilite makambo kolia baza pose. Atacho ki babita tonga nzela, mwaka likolo, mwaka na katikati mususu likolo na we landi. Do baza pose mundela ebindenga liaka 3 fois mutu mwindo afana na mboka mundela ebike na dejenaka na liaka na moyi na zana soupe biso soko lie fufu na 14h bosana zelati mukolo alobi ça fait mal, ça fait vraiment mal, faut rouler la porte. Ça fait vraiment mal. Je suis dans le noir parce qu'il n'y a pas du courant. Il n'y a pas du courant. Kongola yebika soka lié na 14h. Omo nananda kufufu de jebe laki. Mwaye ba servir bino ezate. Vomyo le ba 17h ola la na yango na libumu. Vomyo le 18h ola la na yango na libumu. Bon, ozo mona, ozo loba ke son alie ba 12h. E ko sa anite, kit la. O mona ke son ki nalie 12h, tito ko mabutu na koyo kanzala. Oza oblige ya yo koze la fufu wana, e vanda na libumu no ti, e ko kisata 48h. Vous trouvez ça normal? Mais qui n'est pas mutumo wa kendo nimba da parlement awa. Bisonyo soto yeba nina binote. Qui n'est pas muta kenda ko nimba da parlement. OK pour na parlement na nyonso de ba kenda ka baloba. Oza pona oui, oza pona non. OK kuta nanana oui. Nanana non abimi. Soda wa tele maka kenda ko cha sécurité na mboka oyo. Oya se sacrifier ka vina ye mobimba. Azwa ka salaire ya kombe bango ndi kutu boko ko comme ça ba $5,000 wana. Na mona ke importance na bango te na parlement. Mouton ni meye des policiers ba na mama ye mo bazo ba bal na makolo. Il y a des policiers qui ont été en train de se faire. En tout cas, peuple congolais, je suis témoin de ma vie. Je suis en train de se faire. Après avoir vous abonné à la chaîne, je suis en vidéo. Je suis en train. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube, Mapula Télévision. Mapula TV. C'est la meilleure façon de me soutenir. Soit pour soutenir nga peut-être place wana et ko sala ke mo na bino ay ba ko s'en sortir ay ba ko zwanga lipate ay ba na ko na ko aider parce que mutema ko aider zali. Dernièrement ana zwa ki mutu moko na poto a uta ko bisanga par rapport à propos ya fondation eza idemo ya to sunga batu oyo bazo kelela na ke na mama yemo na zalena maya misu. Policier, zo lele la moutou. Abi ba kanginga n'hôpital. Policier. Ba kanginga n'hôpital, l'ikolo yambo 140 000 francs.
140 000 fois un policier. Azo bal, bal mona nini. Pour la volonté na ye. Point d'interrogation. Là maintenant je retourne au Parlement. Au niveau du Parlement, tozaka oyoka oyo papa na salaka na Lumumba, papa na salana na boye, papa na sala boye lelo mwana eko konza boye. Yabiso batata o batenga ba diama siko yebisanga a quoi bon? Batata na biso, batenga ba diama ba se retrouvate. Boni boni parce que son abina bimisela bino baleki nanga. Ou bien ba yaya nanga. Nous avons un maître avocat. Nous avons un docteur. Bon, on a écouté cette classe. Bah, politicien. Na parlement ba na place te. Na bon, ça n'est papa. Ah, ouais, déjà, il mère et ça l'a moussou. Bon, puis son maï, na verre, ouana. Bavanda, lelo mona un politicien comme ça l'émission, vous trouvez ça normal? Comme vous mettez ça l'émission à YouTube. Quelle honte. Mouta si si classe na science politique. Lelo comment défendre, à comment présenter émission à YouTube. Vous mettez tout en gâte. Vous mettez il y a tout le monde soit ba monyo ta ozo ça lelo comment ba habiter que ça par manque de moyens. Tellement papa na ye atera na ye diama. Tellement papa na ye bo eskize nga ye. Vois vraiment. J'avais vraiment soif. Ajoute encore. Moli le boy. Vaut mieux qu'il n'est qu'à boy. Combien déjà de vie? Bon. Combien? Tellement papa na ye atera diama. Les gens vont s'en sortir, Neni. Il n'y a pas de moyens de faire la politique. Il n'y a pas de moyens de se souvenir que moi, je n'ai pas de mémoire parce que ceux qui ne sont pas parlés, ils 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 ne sont pas parlés. Ngana akufaka na parlement le boko des gens sala ve ce poste wana tellement génération génération tingama etika la combo ya famille na bino moye yo longwe zate. Bon, je suis dans le noir, comprenez-moi, il y a pas du courant. Il y a pas du courant. Non, zote un coton à tibona. Sorry. Lelo ezo sa biso pasi. Ezo sa biso pasi nde tozo mona ba mama na biso bazo soufri. Er bango ba koko zo ton balali. Bona otu na ba mama ya bakonzi wana na minicho baza wapi. Bana poto. Bana ya bakonzi na minicho baza wapi. Bo benga kabango na tan ya ba eleksyo ba ya kaba vota kabino. Bo benga kabango paske biso deja tolembi. Toza kate batu ya ton vota kabino, tozo se retrouve ne lo kote. Non, peple kongole, il est moment ya yo siko kote le makozo. O reagir non na ye tikala non. Biso togo tikala ba umba batute. Eza lo kwa to servi mindele. Nzo kande bino moko biso na biso. Tande boko mo si la lelo, obino mo kansi ko kufana, bo kufana za liwa mo normal. E liwa normalite. Vo menon slas, eko salanga kutwe lo kote, paske ta on atala rossi deja kufa. Biso nyonso toko kufa, toko kota mabele. Biso nyonso, toko kufa. Pona droit ya mboka nanga, je suis d'accord. Pour la droit ya mboka nanga, je suis d'accord. Nyoso bokoko luba. Toko tika la akaba ngamba na bino tina niveau hauteur. Mboka ni deba liya sa kia loso $30. Mboka ni deba liya sa kia loso. To chak to konte kutata mito so to chak esu provision te.
Oza nambon, oza nambon, o te binde basomba carton, lo carton poulet na nina nini. O e binde ke basomba ka carton ya pio di tem, pio di oto bande ko somba, carton mo bimba, na valeur ya 8 dollars. Le lo ram, ba eza la kana carton 3 ram. O komo somba ram moko na valeur a 15 dollars. Ram ya pio di oke somba mona valeur ya, ya 20 dollars et 15 dollars. Mama zola mka 5 ans, mama ya 62 ans, ala mka 5 ans, pwa kendoze la mapa na pen victoire na, na kanga journée, pwa yeba neni na koko teka azota ba 100 francs ya likolo ya bénéfice, n'importe quoi. Après ton goya tandi mapa na ye, policier bandiko le kana tike, a foutu 300 francs ya tike, ma pesa na bénéfice à combien, a somba bokali ya mwamba, eza na valeur à combien, manteka et mata, eza na bénéfice à combien, a fouta li sou sou pako. Ou alors nous, bino bo vandi na ba kiti na bino, ya bo konzi, na minicho peuple la ye banite. Na minute ya souffrance boe peuple congolais zate. Biso tozalana valeur après to bomo na belection député kinganya bandiko yana veni na bino bomoni ndenge za boye bo vote ngai na za mwana na bino na kosale la bino boye na kopesa bino boye na bwana bino na se ya mbula na se ya mbula bozo kende bo kende bo vote. Bo si li si ko vote ye a si minze la kei. A koti ka la koye ba ni pasi na yo. Apre ton to kolo ba boye. Bo komo tinda batu. Ba lu ki sa fi wana. Ba lu ki sa boye na boye. To lembi. Bino ba na bino ba tanga na kongote. Bana bino bavanda na Congo te to soke konto bana ko se renseigner na ba famille na bino o mona mama boti za poto bana ba boti yo yo ozo député na mboko za nani na mboko yo bana bazo vivre ailleurs bana ba otanga libanda biso te beta mukolo to kenda braza kati sa ta braza pa mboka ba monta ba senga yo. Nzambe moko azana lola a oya yebi. Bomonde bo kufa. Ezana volonté na bisote. O bino bo liaki. Yangonde siko boko mobuka ngolelo. Corona eye. Corona eye. Corona eye. Corona eye. E bomi combien de personnes a famille nangayi. Ah zambe, zambe, zambe. Corona eye, et bomi combien de personnes ya famille ta ba voisin nanga. Député ki nganya kufi na corona. Ministre nanya kufi na corona. Ofdani ki nganya kufi na corona. Il y a une justice là-bas. Il y a une justice quelque part. Il y a un Dieu quelque part. Akojije bino. Tôt ou tard. Maya miso na biso boezo tanga. Il y a des veuves combien bazole la na mitou na bino. C'est le moment ya bino bo se repentir. C'est le moment ya bino ko luke longa nzambe. Ne faut pas qu'on trouve tout ça normal. Ngayo na na âge ya 28 ans. Naza na charge ya combien de personnes. Ma maman bientôt là a totalisé 58 ans. Mais tellement mobali na tika veuve ya longtemps, ngande na banda ko se battre pour ma famille. Naza na charge ya combien de personnes et na sala ka combien ekotaka na poche na nga.
basi wana baba vevu wana kama ya misu na bango ndenge tanga kabutu moi nzamba kofuta bino biso tolo na biso tolo baki nzambe action ayo salema action na yo esalema justice na yo etelema boko sambi se biso bwa bato mokili mais y a justice vraie. On sera telemi ya telema kambala moko na décision lelo na nuté bosili parlement ne gotika la polele bande ko na biso pe ba remplacer wa parce que baza ba congolais. Nous tous, nous sommes des Congolais. Nous sommes des Congolais. Bisoto zana te kaka poto bete la bino maboko. Non. Bon matisa 5 alors sur $30. Non. Bon komi sali pa 200 fois. Dimi ali pa boy. Bisoto liya ba bekatef. Na époque na biso bisoto ebi minerval ba ofuta na front. Lelo makambwa dollar e uteli wapi. Nana tangi na école na na molende mokengeli na futi 5000 francs nga n'époque wana na lycée molende nga na tangi na mokengeli na futi 5000 francs na tangi na molende na futi 5000 francs lelo bana biso ba komo futa na $300 pourquoi. Nana bana na otan sabana misatu. Mwana moko futa minerva na valeur ya $300. Beta sko fwa 3, $900. Futa ndaku 200. Zwa provision ya kolia. Ozwa ka combien? Nga na zwa ka combien? Oza oblige ya chaque fin du mois. Si on dépensait moins, et on a le minimum, il y a $1000. Mais si on a coté ça, combien? Ngayo, on a le bateau parce que nous avons 100 francs. Et bon, ba maman, on a dit que tembele. Boni boni teba na baba on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous député dit na nous avons dit que nous avons dit que maman m'a dit que je suis en train de me faire une université. Je suis en train de me faire une université à venir dans la lobby. Ok, écoute, maman, 60 ans, mon Congo déjà Goumbami. On s'est sacrifié dans ce moi. Attends, ça m'a dit. Lélo m'a dit, j'ai eu un diplôme. Moussa les a été. Moi, j'ai commis Koulouna. Bon, on a un bateau. Toti ka kikuluna, toti ndabango makala, toti ndabango prison, bo sala boy. To bozo tindabango. Misale bimina mboko pobo pesa baoba boy ko sala. Bon créer ma société, bon créer ma compagnie, bon zoba na biso bon engager bon c'est tout. Bon mon akulune ça na mboko te. Bon que ton la biso banzela. Tokolien nzela. Bon que qui te la biso carburant. Quelle relation avec peuple congolais avec les carburants? Bon qui te servis au carburant avantage ni bon bino mon bota là bas avantage au besoin dans relation au besoin dans un carburant bisoté bisoté qui peut coller la biso dollar et kita misale fungwama mutunyo sa sala wana toko voter bino wana toko bete la bino maboko misale zate bomoni kuluna bokangi bomoni muyibi bokai no bokanga bangote poso bo pesa ta budget ya $1000 a chaka bino cha oyibate bayiba na volonté na bangote par manque de moyens ne sala ba obayiba par manque de possibilité ne sala ba obayiba balala libanda biso na lopango toza ba uchi obwa mama moko mobali naza aza maître avocat. Nata ya confinement oy. Babwa ke libanda. Nazana ba video wana. Nazo tiango na mapula television. Siko yo pobo mona ke. Vi eza pasi. Boke na mapula TV. Boso mona video wana na okoti sa on. Mwasi ya. Muto a kreya kabine ya lemba. Mon papa kulutu. Muto a sala kabine.
yaba voka ekota na lemba papa kulutu nanga lelo soka atana li papa za na ngote nyonso boboto la pourquoi. Bozala na mawa. Tolembi. Tolembi na ba vote na bino. Lelo muto ba iso ke muto na kreya kabine kota na lemba. Kabine ya ba avoka. Azana li papa telo pangute. Vous trouvez ça normal. Quel mouté mama be. Bon dima bo fina partout. État de droit au binobo lukaka. C'est le moment. Peuple congolais, nous sommes à 1000 droits à réclamer ma droit na yé. Et après Myriam qu'on la vidéo, n'importe qui a bandi ko lukisanga. Na nesika ki melate. Na pe nesika ko bata melate. Non réclamer droit nanga ata boko kene ko sambisanga wapi. Je suis d'accord avec vous. Parce que trop c'est trop. Nata ya confinement bo ba benga na mutu poani mobali na futa mbongo anda kute. C'est normal. C'est normal aza ma kokite. Ça fait vraiment mal. Vraiment mal. Tolembi na ba million na bino. Banda na botama na yo kaka lisola million na nte na simba million. Merci beaucoup à tout le monde. Besoin qui tend vraiment au Kolandara. N'a fini moutouté. N'a débordé pété. Et toi qui es dans un peuple congolais. On a la money et commis trop. Dollar jamais qu'on domine bon on a biso à franc congolais. Dollar jamais qu'on domine bon on a biso à franc congolais. Franc congolais est sous la valeur. Nyon se koma maka na dollar, ok somba li papa bo so 18 dollars. Ok somba mesh bo so 10 dollars. Si kon valer ya mo, vome bo longo la ba mbongo biso to zana ngo. Bo longo la ba frana biso to tika, biso to koma peka Etats-Unis, to koma Europe, ba liya, Europe liya ke rosso bo ele je ya dollar o liya ngote. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube, ma poule à télévision, je suis là, ma poule à TV, je suis là pour vous. C'est la meilleure façon de me soutenir. Oh, y'a au monde que Myriam Azana a besoin d'un live sur ma chaîne YouTube. Bon s'abonner et beaucoup de gens beaucoup de gens partager. Mes collègues, vous allez vraiment moi, trop politique. Parce que tout le monde a un degré à lire à vous, zombie, comme il y a un kendele. Pele, bo eskize nga ba pele zo kota endenge na ndenge. O nyo soza na bezwa a kontakte mapula. Mapula nimero neza na chaîne na ye YouTube. Bo kuta nimero na nge za wana obetika mapula TV. Mapula TV. TV wana otega TV. Ya? Donc bo kuta nimero na nge za wana. Tout le monde a besoin de moi. Bo eseye ya kontakte nga toye. Bana ko partaje ba moma moko. O eza vraiment important po na biso. Ba moma oyo, c'est le moment ya peuple congolais. Toti gano lo kuta moko eza la katika. Nabiso, tout ce qui est le kouta, tout ce qui est le solo, moi vérité, moutounion, soza, oza la moisi, oza loza mo bali, omo na mboka no eke na kokufa. C'est le moment yon kote lema ko bunda po na mboka, mboka na onebite. Ba oba se sentir ke na blessé bango, boli misangayi na aka leki na bino, na aka mwa na bino, salinga pasi, maya miso na ngaye kitipa mbate, kitipo ne sengote, e kitipo na pasi. Pona passion na zomo na pona ba mama. Biso pe ba oyo ba age ezo kende. Ba age ezo kende. Lelo oyo Myriam Mapula ozana kiti. Eloko nini na kotika la na yango pe. Merci à tout le monde. Merci na bato basile ko partager live oyo. Merci na bato oyo nyonso bazala ki toujours en direct pour tous l'ensemble. Weba ke crédit et mati. Mikolo live moukie. Nyonso mukie, crédit comme la 2400 et l'autre elle est 500 francs. Nyonso mati, libre comme une sonne combien? Ah, quand la tenue nyonso comme 500 000 francs. Donc, te ba na kosunga mukonja mboka parce que soki to bitoti kayé
Et ça vraiment passe pour la mission. Mboka koufi. Mboka et koufi. Vaut mieux tout le bas vérité. Merci la bino nyo son la bino trop. Abonnez-vous massivement. Mboka pour s'abonner à ma poule la TV. Je suis là. Myriam a ma délire. Là maintenant. Myriam y a tout au bon gros jingai. Bo meka MP ko zala comment so bo moninga na zaba defomo quelque part bo jenga ina kale ki na bino. Abonnez-vous massivement. Merci à tout le monde, merci à ma famille que j'aime beaucoup, à ma maman, merci à tout le monde vous a toujours branché na mapula télévision. Merci beaucoup à Karine Mokozi. Merci beaucoup à Karine. Merci. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube. Merci la TV. Je suis là pour vous. Merci la vidéo. Elle est là. Elle est là. Elle est là. Elle est Merci. Ah, tu es pas là. Tu es là. Tu es là. Valère, merci beaucoup. Merci à tout le monde, merci à Tonton Michel, merci beaucoup. Vous avez tellement aimé les bijoux, merci beaucoup à Cathy la merveille, merci beaucoup à toi. Nina Bambi, merci beaucoup à toi. Patricia, merci. Patience, merci beaucoup. Merci beaucoup. Mais là, ce qu'on dit, na PV. Beaucoup, mais là, on a eu ça, là, bien. Ah, je crois qu'il y en a Kati parce que il est moment maintenant. Yako Kata. Merci. Bye bye. Kukutani. À la prochaine, Elima. Hein. Vous êtes toujours branché sur ma page Facebook. Myriam Mapula, son côté en direct, vous pouvez vous en aller beaucoup pour nous partager tout ça là-bas. Au revoir, bye bye.